Vanité de vanité, poursuit du vent. À combien sert-il à l'homme de tout gagner sur la terre et perdre son âme? Wana yo ko ya to sanga te ko mona yo peso ko liwe ko ya ya wenzambe to sala misa pa lokola bato yo ba yebi yo na musika pe na pene pene na kombo la Kristo Yesu. Moi étant de père, nous te disons un grand merci par rapport à cette grande circonstance où est comme le bisou ni on se prend le coup ma coup grave par rapport ya ta mouke to sala ngo to yebi te mélange a zangi na pre. La processus c'est la programme sous. Merci. Maintenant, ça me va voir ma casse. En salam prière, ton lobby boye, culte, ton continue en haut à prier. Tout ce qui est si con à mort. Malobanayo et qui t'a la mabelette et son repas une souki à moi sali et fête. Ou l'oba ou ta kala, mon toisali poutoulou, à vous somme à la poutoulou, les longs à la yamoua à la bisou à moi. Le communion so et son repas. Nguya no ezali longo na biso na libota na mupali wa balaki na lingomba pe lokola na baninga ngolono e toi et louange à toi Seigneur Jésus Christ. Amen. Tout ce que tu peux faire pour ton corps un jour, ton corps te décevra comment? Na kosala nini po na nzoto na nga na sili kosala pe na lembi na kosala nini po na nzoto na nga. Siliko sala pena lembi Toto singa kinga yelamba Toto pesa kiyo Toto singa kinga imasanga Toto pesa kiyo Toto singa kinga ibwato nwi tobare na kutisa kiyo Silelo yo Toto Toto Keina lilita Opesi nata Nesite Nanyoso Kisale liyo Tutu na mai Joto senga kina ibasi ya pembe Nai Pesa kiyo Usina kinga ya mwindu ya mkuse Ya mola hii Pesa kiyo Usa ya nzoto Usina kinga hii Toto Asalela kiyo Asililuyo Toto Chato, Milamba, Mokuse, Toto.
senga kinga ibasi ya pembe ngai pesa kio usenga kinga ya mwindu ya mukuse ya molai pesa kio usaya nzoto senga kinga i tuto salela kio asili loyo tuto tuto ukeina lilito Pessing at a messy tear, and your soul, a saddle you. To turn a night. Shishato bilamba mukuse toto pesa kio motoka ndenge na ndenge ya shere mwasher nzoto pesa kio toto senga ginga ikabelo e toto pesa kio ma voyage kili kili pusa na yo toto nasalela ki yango Asile loyo tutu, tutu, ukeina lilita. Upesi ngata mersite, anyoso, asale liyo. Tutu nanga, tutu, weokisi nga soni. Nako sala nini pona nzoto nanga Asili ko sala pena lembi Nako sala nini pona nzoto nanga Asili ko sala pena lembi Toto senga kinga inyo soe Toto na pesa kio Toto senga kinga ibana e Toto na bota kibango Zoto senga kinga iba mbongo Zoto Pesa kio Kinuma o senga kinga i Zoto Nasala kia ngo Kuiba to kuluna o senga kinga Zoto Nasala kia ngo Kueskroke bato tango nyoso Zoto Ngai Pesa kio Kuboma bato tango nyoso na bututu na moyi toto Nasala kiyango Asile loyo toto toto Keina lilita Besi ngata persite Na nyoso Nasale liyo Oh toto nanga Toto Weo kisi ngasoni Zuzu nangai Zoto singa kingana singa kisye Zoto sara kiyango Zoto tinda kingana buzoba ye Zoto sara kiyango Zile loyo zoto Zoto udese waranga Olobaki na kota na isika bata minene mazala kanzoto Na kota kie Azile loyo nzoto na ngai Zoto Yango na loibwe Te akayo moto zui grasa Usama Tu es grâce, Isengo ya mukili eko lekanani Iloba eko tika la siko Mbiyose ya mukili
Ambiance et amour qui n'y est qu'au décalage.